Bandeko. Les réseaux sociaux ici, là, ça peut tuer quelqu'un. Il y a coucou na poissa. Bandeko. Oh Mike. Oh Moïse. Bazalaka na problème na bango. Oh pasteur Jassé. Oh Intel. Yaya. Bazalaka na banini na banga basese. Mais, mama Madiabulu. Na mobali na ye. Kaka nde ya momo alobaki ye bango. Bakoma kotia mbongo na je. Pona kobebisa ba vie ya bato. Mutu aye kotia mbutu dans les lieux chrétiens. Mama Madiabulu. Mutu a livré maki. Mama Madiabulu. Muto bakoma ba porte parole mbongo bazo futa bato pona ko finga pona ko salir bato. Mama Madiabulu. Yaya, elle n'est pas une bénédiction. Oui. Concours wana peut-être sa bénédiction pona bana basali nzambe ou ben bana nzambe. Mais ye moko mutu non. Ye moko mutu te bande ko toko solo la awa. Donc ye penza ye ko sala nini. Ko baby sa corps de Christ. Atie mbongo anje. Po ba pija ka bato. Mbongo yango yo. Ngana mwana mwasa mkonjana to yo kanaka te. Yo lingai. Yaya balingi lo bulu balingi. Yotango zo sala makambo. Ale, kamera. Ba mbongo na bangwana ya eza ba mbongo ya ba bengo nini. Ya kwa aksela ka bato. Nazana babiloko na yo. Soki opesi mbongo to kosala boyete. Yaya mutu aye ko bebisa. Milieu chrétien. Malam. Madiabulu na mobali na ye. Bakoma na basankara. Bomoni era lobi. Babimisi ya kuku na poasa. Ndozo mona poaso ezo tambola. Na même pasteur pétage. Batuni ni kambomo kabi. Boligina tika ba na ngai. Muto aye ko tia mbongo anje. Pona ko bebisa milieu chrétien. Mama Madiabulu. Mama Madiabulu. Ye na taizo bande ko bima mwasi na mobali. Mwasi na mobali. Soki botali Madiabulu na bangonga suka boromona taizo na zaki lisute. Po ekomaki kita. Ndenge bango bakanisaka kete, baye kaka, basakani na mobali moko boya bimi na mwasi na epo mwasi azwa makambo. Nzoka taizo ni pe boyebi kaka bata ba pétage. Bo partager vidéo to solo la. Bato baya ko chambongo anje pona ko bebisa. Ba comment ba porte parole ba putu ba erae. Ba demere botanga ba oboyebi juste pona ko salir ba nini oyo ba réputation ya bato ba ko fanda boye ba bloquer bango nde mutu ba yaki na makambo zawadi oyo na nini na la toile bango pona ko sala ni pona ko salir pasteur Moïse to lobite ke Moïse aza mo santu ye pa na mabe na ye mais to ya ko loba makambo eza aw c'est plus que du pétrin. Partagez la vidéo to ba ko solo la. Patience Kabamba, Omar et moi, ça va. Ben à la kanga yangandeko. Maman be, ekolobo, patience mo. Maman makaya boye kokoti sa sola muntsambu na milieu chrétien. Boyoka ki Moïse koloba. Nana yoka ki. Abeza na couple ou baza ko organiser nini musical. Mobali na tinda ka sala mabe. Mabe na bango wana yaya. Achaka mwasi anje. Mwasi kaka anje tena mbongo anje. Taizo na kweya wana. Moïse azalaka pire camarade na Tyson. Tyson azana makambo ya tona ba makambo po ndenge zabo epe biso pe to ndimi to lobela ya momo dans les bons ceux qui malamu eza ceux qui mabezali to ko condamner makambo eza soko moni Moïse angaka ya ko yindisa pourquoi parce que moi si on a na mobali wana ya basali bana na nzambe boye ba pasteur rebelle bazana baza sous emprise ba tchelio mbongo anje bima kende ko kweisa ye ya ba kweiswa le bazwi na video batikali nango tindo bomoni video ya mutakala o ebimi mutabimi sango mama Madiabulu azana ba pion partout bazo salela nzambe mais bazana ba sankara partout pona ko détruire ba vie ya bato. J'espère boza malamba de ko s'il vous plaît to partager vidéo to bomba pété to bomba te matière ekoti bo supporter baza wana kili okende ko signala ka ba chaîne na bato ya toko sala ya yo soko koti oza na posa ya vérité na lobite ke so lingaka mai kubento lingaka ya momo non soko oza na posa ko yeba vérité muto aye ko tia trouble na milieu chrétien mama Madiabulu ye na mobali na ye mbongo na bango ezaka ya makambo mabe
mbongo na bango eza makambo mabe balingi basala propagande me na ndenge ya mabe même ata omoni mobali ya Debora mutu atiaki mbongo na je po bafilme ye après bafandisa ye mama Majabu bandeko makambo ezali mama Majabu bakofuta mbongo baponi mwasi akokweyisa yo ale tango scandale ekozala lié na kombo na yo ya buzz meme bapaster bakoma kolinga buzz mama Majabu aza na nsima buzz yango wana akendaki koasocie mutu liboso nani Pasteur Mbie par rapport ya popularité par rapport ya église na ndenge evanda par rapport ya banombre ya baeglise oyo aza nango mais makambo oyo bayebisaki Moïse yango bayokanaki te ya partage vidéo bato baye kotia mbutu ya olingaka Mike olingaka Momo olingaka Pasteur nani Marcelo yeba bato baye kokabola bango mama Majabu atie mbongo na je pona kopiéger ba pasteur batie mbongo na je pona kosalir ba pasteur c'est elle avec son mari bandeko mais biso to fani na poto ozana banini minye et tout il y a des hommes riches et des femmes riches ici en Occident hein muto alanda même ata documentaire Michael Jackson ba serviteur na ba servitrice bazwaka grâce ya koyamba Michael Jackson otika lemso à boire ya ba 5-10 dollars mais yo moni muta ye na mbongo ebele ko changer ba misusu ba longwe ki esika bande ko fanda ba komina ba gombe pona ko détruire ba vie ya batu ko déstabiliser ba finga penyel mbongo eza ko tambola na réseaux sociaux c'est la maman là moi je vous dis je suis youtubeuse azo kabola mbongo pona ko détruire ba vie ya batu yo mosali na nzambe soi-disant tu es là pour la gloire de Dieu mais tu mets l'argent en jeu pour ba finga rabatu penyel lobo moni penyel ba mbongo liama pona ko sala nini pona ko détruire pona ko finga ye likambo ya mobali ya Debora bima bandiko na yebisa bino bakabola ba mbongo yango moni ba nyuso bafandaki kian elle est là juste pona ko kabola ba mbongo ba ko créer scandale le batie ba mbongo pona ko distraire bana na nzambe ya balobi soki to moni ndoki to ko belela ya bo supporter mama Makayabo likangu ya Mike achae vaseline boyokaki Moïse Mbie koloba eza na couple moko bandeko yo sotalanga katelanga na parti wana Moïse akosaki te même likambo ya Pasteur Marcelo oui il y a des audios Pasteur Marcelo a contacté qui ex ya Momo mbongo na je pona kosala ni pona ko détruire ye ya Momo na nzela mwana mwasi wana nde bomoni mama Majabu yenda ye kotia moto na milieu chrétien c'est vrai moi banini ben différent zalaka mais siko ben différent ko makasi parce que mbongo eza na kati basi eza na kati bazo yo la pouvoir bango bazalaka na besoin ba vidéo il s'agit de 20 000 30 000 50 000 dollars pour bazwa pendele msusu vidéo oyo parce ya moment zo coucher na fille ya bakotia il s'agit bachela mbongo ya pona ko détruire yo ya bakotia bomoni même dossier penyel o bakanga ki wana makambo ya nini ya mama Majabu était dedans mama Majabu pourquoi azo considérer penyel neti mbanda na epo abima mobali moko mama Majabu était dedans tango bazo bima na likangu na ye Tyson oyo nyoso Tyson asengaki lokola bazalaki na mbongo ya ndo moni babenga babibi kapinga ba ya etu ya complot ya mama Majabu soki olingaka Mike olingaka ya Momo olingaka Marcelo yeba yango eza na envoyé du diable moko malgré makoki na ye ba ye ko panda corps de Christ tozo sepela na Makayabo tozo sepela na nini oyo baza ko sala. Oui, mais l'intention derrière ça, c'est disperser les brebis de Dieu. Par qui? Par les couples Makayabo. Soyons prudents. Soyons prudents. Bazana ba Sankara na bango. Sankara. Ba fandi wana ba yokani. Yo era. Yo ko attaquer Moïse. Que Moïse azalaki nini oyo. Maturité. Pona ko ya koleka. Tout ça là ya but eza nini. Ba koisa.
muto bango ba visa ki oya boya ki bango ba yebisa ki ya momo yo tokotala biso tozana mbongo tokotala ya ta bozana mbongo mais tokotelema na kan ya vérité soki mabe ezali tolingi ndeko na biso Mike akotelema parce que il était dans la faiblesse il avait besoin d'argent bo utiliser ye bo lier ye toile ye pa tie yo vaseline bandeko na nga makambo ezali makambo eza vous avez pas l'idée era oyo peut-être tobandaki komona ye kodefendre ya momo era oyo bato bandaki komona ke te era telemaki na likambo ya momo ya babendi ye pourquoi bazali na posa koatteindre ya momo mais sage qu'il était azwaka kaka ye era mpona koremercier na miso ya bato lolenga abundelaka ye datiti esukaki wana soki ezalaki ke ye mpe oyo ya momo abengisaka ye na ndako bakomaka baninga mais balingi baglisele même poison même balingaki baglisele même poison mutu nyonso to azalaki choqué na sortie médiatique ya nani ya era mais surtout kanisaka ye azalaka na mutu ya momo ya esi basomba ye munoko ka ya pamba ko yo tiela bato munoko ya boye un homme qu'on peut acheter avec de l'argent. Tu n'es pas crédible. Et si basomba bango ya baza wana baza talebele. Botanga ba kombo na bango ba Sankara. Bato majabu aye ko changer kombo. Makaya aye ko changer vie na bango. Bakomi moi propre, bakomi pakola moi mafuta, moi perruque, ba osele no vantar bakangi nini oyo nakomi ko fanda na nini na katako. Na katako na futaka $5,000 ya mbongo salité. Mbongo salité. Mbongo salité. Nde bomoni, nde komobali moko, ayaki ko bima lobi. Et pas à Frank Temai. Stemai. Alobi soki nde boza koloba, bino ba Sankara de kuta. Bino ba Sankara ya makayabu. Boyaki koyebisa biso kete, ya momon lopangu na ye, mama makayabu nde mutasombelaki. Bandeko, mama makayabu wana, azopesa nzoto, azopesa na mbongo. Azopesa nzoto, azopesa na mbongo. Pona kosala ni, pona ko faire taire. Basala nzambe, ba chantre ya nzambe. Boyo koyebisa biso. Boya na ba preuve. Il nous a montré des preuves. Biso toza même tina ba livrer. Nandenge ba signa et tout. Azopesa bino ka ba makambo ya mike mike po boya ko bebisa ba nini ya bato vene. Boya. Ebele ya bato bazana majabu. Ba chantre ebele bazana makayabu. Comment se fait-il? Era akendeka koluka garçon oya yemba ke pa ya momo po yembela maman majabulu joyeux anniversaire. Pourquoi? Bazalaki na posa ya ko atteindre Moïse Mbiye. Quand Moïse Mbiye nous dit ebela ba chantre bazana Congo awa bozo yaka kokota na nzela bato na nga yaya balobi soko monindo kibelela. Soko monindo kibelela Moïse na Tyson, ceux qui m'ont apporté si bango na conflit maman majabo parce que Zali Moïse nda présenta ki nani Tyson n'est pas ya couple wana makayabu. Lokola bango bazaka na situation divisé pour mieux régner. Divisé pour mieux régner avec leur argent à l'appui, bazo bebisa ba relation ya bato, bazako humilier bato, bazako fingisa bato, bazo futa. Les gens sont payés, je vous dis, mes collègues sont payés. Mes collègues sont payés. Bino ba obolanda kabiso malombo mona ba msuba ndai ko kote la penyele. Ya di kutang bazwilo chocho mbala moko. Botala okuna ya Kinshasa kuna apuchu. Likambo eza ya nani ya penyele te. Mais azolinga ko sala nini ko kotisa mona bato pourquoi? Ya mbongo. Quand tu es corrompu, tu n'as plus babenga onini. Tu n'as plus ta propre volonté. Même si tu vois que non, ça là, c'est mauvais. Mais au koya côté les mapolo, ba Sankara de kuta. Sankara de kuta. Boyo kande kuna biso oyo, nda pesi explication. Boke koluka musicien ya Moïse Nani Mbiye. Pourquoi? Vous avez beaucoup de musiciens na makayabu. Pourquoi aller seulement chercher le musicien de Moïse Mbiye pour qu'il chante joyeux anniversaire pour maman Makayabo? Pourquoi? Balinga ki basalani ba kotisa moi mes attentes entre Moïse na musicien na Yohana. C'est ça
que les gens sont payés pour ça. Baye ba fongoli ba caméra pour na ko attaquer ya momo futaka mutu te, a futaka mutu te, mais tozo tala tozo comprendre que ya ça ne va pas. Nde kona biso Tyson to lingi mingi, mais avant na mabe, ye moko nda sala kibula. Kibula wana ye moko nda sali. Boko yoka makayabu, mama makayabu. Abanda ko sala bazua na ba makangu mususu ya nani ya Tyson. Ndoko mona botanga na nini ya presse balobaki no bango pe bazalaki na nini déjà na likanisi ya kolongola mais babanga ki nini état de santé babanga ki état de santé ya nani ya Tyson bandeko s'il vous plaît partagez la vidéo s'il vous plaît mutaye ko bebisa milieu chrétien mama makayabu baye na mbongo na bango ya mabe pona ko tchazizani entre les pasteurs na ba pasteur o pezani ni lokoso bango nyuso balingi bazana limete bango nyuso balingi batonga église sila bango nyuso balingi batambwa na ba mituka likolo ya minene c'est pour cela ils sont faciles à être corrompus bandeko je vous dis au dos ya pasteur Marcelo ou aza ko tinda ex ya pasteur Moïse Mbiye ezali toza ba pandisango mutu msako benga yo le msusu azio a pied levé azo yo kisozo kapenda ke o penda mungongo ya mutu na ngana lingaka Marcelo Seigneur simba mokili oyo pona mongo pourquoi pona nini balingi bakitisa ye on a promis à pasteur Moïse Mbiye yo toko lakso ke biso to na mbongo tout le monde ne peut pas être acheté hein tout le monde ne peut pas être acheté maman makayabu tata makayabu tout le monde ne peut pas être acheté. Ah oui, n'oubliez pas ça. Malgré vous avez l'argent, mais tout le monde ne peut pas être corrompu. Tout le monde, non. Soit que moi, la vidéo live, yebisa bango que yonde mto senga nga vidéo pour de la mer. Maman m'a dit lorsqu'elle fêtait son anniversaire, Era va contacter Teddy Dizou, le garçon qui a chanté Lelo Lelo. C'est le numéro de Era. Era Ramsès. Era. Mariam Kiboko, la maman de tous. Joyeux anniversaire. Voilà. Teddy, ne sachant pas qu'il s'agissait de Maman Madjab. Moi, je ne la connais même pas. Moi, je ne sais ça. Teddy, c'est un artiste de Mbi. Alors, comme il y a un conflit entre Madjab et Mbi, pourquoi vous allez demander la vidéo d'un artiste Oyoboyo Kanakate? Dans ce era, comme elle a niveau bloqué le téléphone, Yazawa, c'est qu'il y a ça la Madjab. Ce qui est à ça la Madjab, et au hasard au courant, il y a un conflit. Moïse Mbiye, na Madjab. Mais pourquoi Era va demander la vidéo de l'artiste de Moïse Mbiye? La tête a besoin de Teddy. Maintenant, va réfléchir. À côté de Madjab. Voilà, à côté de Madjab. Era, imposteur, on a besoin d'utiliser. Imposteur. Mais c'est un imposteur, j'affirme ça. J'affirme, c'est un imposteur. Pourquoi je traite Era d'un imposteur? Je l'ai dit la caméra. Allez. Soit à mon moyen que poursuivre. Les mots là, c'est que c'est un imposteur. Nous tous tels qu'on est là, tu es que Era à travers Madjab. Scandale Ebimi, ça nous a permis de comprendre le faux personnes. C'est-à-dire des personnes envoyées. Bateau qui va faux. Tu vas utiliser pour avoir des informations. Vive l'élément de preuve. Il y a des choses cachées. Les gens de Madjab ne nous disent pas toute la vérité. Si réellement les couples Madjab ils sont bien là, Moïse bien le alors sur ce, il faut pas le baba somba en wepanani. Il peut pas somba en combien. Et puis voilà qui s'habille sur acte de vente. Parce qu'on a l'empêché ça yo, bah preuve ils ont prouvé que Mbi avait acheté. Pour pas on est yango mental la vidéo à l'année. Je me demande le preuve, je te présente. Alors le pasteur va commencer à draguer la fille jusqu'à proposer des choses. Sans pour autant savoir que la fille l'enregistre. Et lorsqu'il va finir, la fille va prendre que les audios, la manière dont la manière où c'est les production, c'est attendez les pasteurs. Pasteur Moïse. Oh, c'est vrai ça. C'est vrai ça. Mais c'est lui, mais je crois pas. Le même monsieur ici, qui est venu ici lors de des obsèques de mon père. Ayam Matanga. Ayam Matanga. Abengaki, Agazé. Pourquoi tu es... Oh non, non, c'est pas seulement moi, lui aussi avait dit. Donc le monsieur va révéler encore. Et notre pasteur. Le pasteur est un pasteur. Quand pasteur Moïse Mbiye avait dit que, la chère, que il y a un couple, Oyo, pour utiliser, mais puissance, ils ont coopéré. Et la puissance, Moro ya Valentine.
Parce que dans l'audio que nous avons du pasteur Zaché, bien qu'il avait reçu l'argent auprès de cette famille-là, mais lui-même a affirmé ce que Moïse lui a dit tout haut, que ces couples-là, et le pasteur dans l'audio, il a révélé que Batouana Baza Batoba sont sous culte. Il a révélé ça. Mon audio, je dis, il y a 3 audios, on a Zali. Papa na biso Marcelo a affirmé na audio que mbongo wana couple wana eza couple ya misala. Yaya, baye ko chambutu mbutu. Baye ko bebisa. Baye ko bebisa. Litomba na nzambe na mbongo na bango. Mbongo nini ya yo baza nango. Il y a des orphelins, il y a des gens qui souffrent. Mais bango bazo chambongo na je pona ko bebisa ba via bat. Ko futa batu et tout. Vous allez nous dire quoi? Yo mona na nzambe, tu prends ta richesse. Au lieu que ta richesse soit pour la gloire de Dieu, richesse na yo ezande pona ko atteindre ba objectif na bino. Ya mabe. Les gens sont payés, je vous dis. Ba somme mikiete. Ozo mona mutaza ko ya ko transpirer. Parce qu'il y a Zwakambongo. Nous allons pas nous taire, maman. Tu ne peux pas corrompre tout le monde. Honte à toi. Une femme mariée qui se livre à ce spectacle avec d'autres hommes. Pour nous na bino wana bandeko. Papa na biso Moïse. Azana babor ya maman Madjab. Yaya, ce n'est pas seulement les chroniques, maman. Hein. Dénonçons-nous vivants, enregistrons-nous vivants. Quand le maman Madjabou faisait l'avance, tant que kolinga koueisa, ya momo, et ça là qui est net, moi somo, mais pourquoi tu fais ça? Protège ton mariage. Si ton mari apprenait, abi c'est moi qui fais sa richesse, bandeko. Je vous dis cette guerre sera longue et populaire. Je vous dis que cette guerre sera longue et populaire. Maman Madjabou qui dit à ya momo que c'est moi qui fais la richesse de mon mari. Vous comprenez? Et ça n'a pas si moussoussou. Soka couché na yo, azui étoile na yo, asali nini? Asali liango bango ba bakisa mambongo. Ce n'est pas pour rien boka ki ya momo kolobaki baso sali la étoile à bateau. Pourquoi? Même les jeunes talents que vous voyez là. Maman Makayabu, bayebi ko mona na misanga bango mabekete, mwana mobali azana étoile bande ko Moïse. Moïse, on pouvait voir que non, il avait l'étoile. Même quand Jésus était né, bah, roi mage, quand c'est roi mage, roi mage, comment? Il pouvait voir que non, moi, on a botami une étoile. Maman Madjabou na mobali na ye. C'est pour cela, bah, sala qui, concours wana, pour nous rassembler, bateau ebele. Vous pouvez confirmer avec moi, bateau belé, oh, batiki makaya bouana. Ce n'est pas parce que baye ko yembate. Par rapport à lipa molio nzamba tia kati na bango, étoile na bango bande ko bouye moins. Étoile na bango bande ko bouye moins. Bino mtu bolanda concours wana, bo banda kotala. Il y a des gens, il y a d'autres sœurs et frères qui chantaient bien, trop bien même, mais bazala qui écarté pourquoi? Bon moni nzamba kela biso boy, même na mabota na biso. Toko pambola makandenge mokote ba mususu ba kozala likolo ba mususu ba kozala na si ba mususu ba kozala vraiment na se yango zo mona na concours oyo ato yembi kitoko ndenge nini soki étoile na yo zo boye kaka na se yaya ba ko écarter yo. Pourquoi? Parce qu'ils sont derrière des étoiles des gens. Bazali na sima ya nini ya ngolu ya batu nde batie mbongo na bango na je. Yaya Toronobe, nous allons parler, vous ne pouvez pas taire tout le monde. Là, au décevoir, bateau belé. Mounako, tchako, popolaka, bateau, moi, j'ai un grand avenir. Yo, comme il a corrompu, bako yo, fouta yo. Donc, il s'est acheté. Hein? On s'attaquait na nani na Hans Luzolo. Pourquoi? Parce que Hans Saza, comédien, a sali comédie. Au fond, on les caméras. Mais c'est déplorable. Vous voulez taire tout le monde, vous voulez faire taire tout le monde parce que vous êtes des qui? Bolingo bokangisa bato nyonso minoko. Ansa sala na comédie na ekuna ofongoli les caméras. Nandeni. Donc omoni ke ba mama makayabu couple makayabu bazui bato moko bango baza bakanisi bango baza fort. Ya ya.
C'est la vérité qui est fort. Beaucoup de choses, à côté de biso, c'est lui qui est plus fort. Il y a l'okuta, ça vous dérange et pour cela, vous signalez nos vidéos. Si vous n'étiez pas dérangé, vous allez derrière, il y a ma vidéo, on a bisoté. Vous allez derrière, ma vidéo, on a bisoté. Vous allez faire taire, on compatit avec les frères Mike. Mais il ne s'agit pas des frères Mike parce que Makayab Gospel a livré frère Mike. Il a livré frère Mike. A livré hier. Ce n'était pas le moment. Et là, non, notre frère a démissionné, c'est tout. Mais bon, moi, makambo bakoma ki na sima. Na zuwa na kati. Mama Makayabu, ba beta na nzoto na ndekwa mobile. Ba audio ezali. Yaya, soki pasteur Moïse, allez kaka jeudi wana. Hey, vous savez, tina présidence, et benga ki pona ko supplier. Pour le battre que oh Moïse pas cela qui m'a bébande konangai. Soko monindo ki faut belela. A sala qui démarche wana obana na nzambe ba salaka. Même na ba pasteur o ba ko fandisa bango no so corrompu acheté par le couple Makayab. Bazana ba cible o ba lingi ba koisa. Moïse alobi nazana ngana batute. Mais nazaka na peuple na nzambe. Nazaka na peuple na nzambe ngana ko yebisa bango ba comprendre makambo eza koleka. Moïse Mbi et Mike, ce sont deux frères. Bauta musika balatana na bilamba. Mutoa yeko kabola bango, couple majab. Divisé pour mieux régner. Pour basala misala na bango solo ka il faut nini? Il faut basala nde bazo kanso bazo salawan. Yaya, fongola misu. To fongola misu. Moïse a lobate ndenge nini? Bino boza na compétition munene. Il y a plus de 100 jeunes qui chantent. Pour na nini kaka, musicien ya Moïse ne era qui de contacter pour ayembe la maman Madiabou joyeux anniversaire. Pour ba yebi ki tango ba koyemba, ayemba a partager ki ba vidéo ana juste pour toucher l'ego de Moïse Mbi. Moïse Mbi est pas yeko fandi ça, chante na ah, ya yo komi kuna. Chantre lobi yaya, nana yeba ki nanga mama wanate. J'étais contacté par Era. Era wat, oh Era, oh ya monoko poa ye. L'impoli là des réseaux sociaux, oui. C'est lui qui croit être le président, prochain président de la RDC. Ye wana. Ah bon? Ngana yeba kite. Bande kondenge zala kaka awa. Je peux être contacté qui était la championne, camarade nangai, anniversaire nezale 4 février. Salela ye moi dédicace moko. Na yebi nanga mutute. Na yebi mutute na osala ni na kosala. Nde musicien ya Moïse alobi papa, moi je suis pour rien. Ba simbinga ka touche pour ba yebi ke yona bango bozana ba conflit. Ya c'est pas Mike et Moïse qui ont des conflits. Non, Moïse a des conflits avec les couples Madjabou. Les couples Madjabou. Ba condition ba pesa ki atalia sepela ki nangoti. Moïse n'a pas de problème avec son frère. Il a des problèmes avec les couples. Et les couples ont des problèmes avec Moïse. Bandeko. Ndewana, ba partage la vidéo. Oh ya moi no ayembela ka maman Makayab joyeux anniversaire. Vous avez pas l'idée. Bon, mitya na place à Moïse. Bino bozo sa la concours ya musique. Il y a plein de chantres. Ba manasé o ba yemba ka kutkito koleka mwana mobali. Pourquoi seulement aller contacter? Pourquoi seulement aller contacter le musicien de Moïse Mbi? Likolo nango, ma ex ya Moïse Mbi, pasteur Nabiso Marcelo, je vous dis, il y a des audios. Il y a des audios. On est contacté aussi. Oyamba téléphone bo allo. Bazo yo kisayo, bazio juste la pied levé, le temps que nous relukande ni pour enregistrer, pan akati. Na bengo yoka audio oyo pourquoi parce que na mono ça l'émission ozali au milieu du village bino ba chroniqueur boza au milieu du village bozo no ba vérité boyoka qu'est-ce qui se passe po bozala quand même na belema ya yo yoki pena mongongo ya pasteur na biso Zaché boyoki mongongo ya pasteur Zaché azako loba na ex ya Moïse Mbi ndenge nini ba montrer kabal moko pona kokwisa ye bande kwata bino moko. Même moi, même Jésus lui-même, quand il savait qu'on devait lui vendre, il a parlé de ça entre ses disciples. Moïse a dit ça dans son église.
Malheureusement, et comme il y a na katako, mais ce n'est que la vérité. Il nous disait que la vérité. Tant aux hommes, les musiciens n'ont pas contacté. Baza contacté partout. Ah, Daddy, un tel a benga kingai. Yé moro le roi la mwana matete. Je vous avais dit, mwana matete. Mwana oni. Britannique ya totie. Ria ya. Oekoye ya. Trop bon gisa sima mko to occasion. Si vous pouvez tozo occasion te. Ekoufe di na ngote. Moïse a benga pasteur. Zaché. Le colon a enregistré. Tant que baza ko enregistré pasteur Marcelo, il avoue que non, je ne suis pas seul dans tout ça là, boy. Parce que Moïse pas il sabi que était na enregistré yo. Bien pe côté na komi ko banga, comme on est à la sali parce que ceux qui ba audio on est bimi boya, c'est du bombe. Ma bezali. Ce n'est pas entre Moïse et Mike, non. Couple oyo makayab. Batie mbongo na jepo na koya ko bundisa église nzambe. Yango tozo telemelango. Yango tozo telemelango. Basombi batu. Noko des enfants. Basombi batu, bazo somba conscience ya batu pour parler. Tout l'andalisu makambo era sali era. Lui qui croit être le président, le prochain président de la République. Mais tu n'as pas de morale. Si tu peux être acheté, tu n'as pas de morale. Cela veut dire, soupe simo pesaka. Pourquoi ne saka li kamba vaseline? Kune saka li kambu ya vaseline. Bon, yoka ki ye moko era koloba kete, tango na liye, na moni zawadi, donc bango nyoso tu. Bango nyoso tu. Muto yo alingi pe kwe isa Mike yaya. Couple majabu, mama majabu. Asali yango na zuwa. Ya bolingo na ye parce que ye kuna babeta na nzoto asali yango ya zuwa ya bolingo ne bande ko aimer partager la vidéo. Et vous pouvez pas corrompre tout le monde, hein. Vous êtes là pour signaler des vidéos. Vous êtes mal à l'aise, vous à la l'aise. C'est vrai, to beteli compétition makaya bu maboko parce que bana na biso ba jeune na biso baza ko évoluer tout mais toza ko telemena misala o e batami na sima. Depuis bino boye, corps de Christ ningani. Depuis bino boye, bandeko dans le Seigneur bakomi ko bunda. Depuis bino boye bakomi ko futa bambon. Botala nina penyel. C'est pas Mike. C'est le couple Madiab qui a sponsorisé. Tout était préparé. Bibi Kapinga. Babenga ba Vincent Chiluzi déjà boya ezo yinda. Yaya, mokilo ya mabe. Tindo bomoni penye no babeta 12 pona ko humilier ye. Mbongo nini ngo lingaka ko humilier batu. Mbongo nini lingaka ko sambwisa batu. Mbongo nini? Tindo monyo na basoda na makamu nyoso yaya mbongo eleka wana. Pona ko sala ni ko humilier. Aza ko humilier tanke mama ya bana ya ex ya chéri nanga otobimaka naye zuwa pe na kati. Era muno konyuso ochaka wana boyaya soko zo loba mama duso zo lezo fungwama ezo kangama nzoka. On t'a corrompu facilement comme ça. Tout le monde qui te suivait, on croyait que non, toi et ya moment vous tapez les cartes, mais à cause de l'argent. À cause de l'argent. Si tu peux être corrompu chez le couple Madiabo, même le Rwandais peut te corrompre aussi pour vendre une partie de la RDC. Notre futur président. Toi qui n'es pas comme tout le monde, mais on peut te corrompre. À combien? Na combien? Bande konangai. Ya mabezali. Yango bomoni ya Moïse abeleli. Nde bomoni ba intervention bandeko. Tina présidence. Non, Moïse, il faut tika parce que yaya mabezali. Moïse, il faut tika. Ko lobate, ko sala boite. Ngana zo kufa na lobate. Batele misi nga minduki. Baza ko luka boye tout et tout. Ngana zo kufa na lobate. Yaya ba audio ezali. Pasteur pétage azana bo audio wana yango bo moni ya lui mutako simba mbiye pa yoki mabeza. On n'est pas là. Ezala Mike, Ezala Mbiye, Ezala Pasteur Marcelo, ce sont nos frères. Mais ce n'est pas eux. Tozota la soubassement, c'est le couple Madiab. Pour détruire les gens, pour détruire les toiles.
ya Congo na biso ndeko na biso Mike, c'est vrai azana kindumba na ye, oui, mais regardez la vidéo, revérifiez la vidéo, vous allez comprendre makambo mamu international sala ki vidéo ya lobi kete eza na mwasi moko boye azana mbongo ebele babimaka na Mike yende mutazali na sima makambo. Hey, po ya Tyson pe soki sa salisa yo mbala misato alinga ko bandela te. Ye pe sika basi bazali miso betaka ka boy. Ye mama majaba komaki na bazuwa moko boy. Mama majaba komaki na bazuwa. Bande ko Moïse wana boza komona. Azana banini. Yende mutu asala nini apesa Tyson epa ya mama majaba. Tangu mama majaba komaki ko cha Tyson litoi. Tyson azonga ki epa Moïse. Pona ko me mwana mai. Likambango ya ndeni. Likambango eza ndeni yango bokaki ya momo alobi que je regrette même avoir présenté d'autres personnes na couple wana. D'autres personnes là, ils faisaient allusion na ndeko na biso Tyson. Na ndeko na biso Vaseline. Pourquoi? Ndenge za wana ndeko na biso mobali. Même si a gagné 300 000 350, 500 000 $. Mais ma kamo a mi koti si na kati par rapport ya musala oya bengama na ngoya. C'est grave. C'est grave, vous avez pas l'idée. Ezana basali na nzambe musu balali na bamboa. Bena. Ezana basali na nzambe musu, ils ont couché avec les chiens. Moi, j'ai la vidéo. Natangi bato ba monyango. 1, 2, 3. Il y a au moins 4 personnes que j'ai partagé la vidéo avec. Ah oui, il y a to sala musala. Bino ba obolanda kabiso. Vous voyez quand même quel esprit qui nous anime. Moi, je suis à côté de la vérité. Je suis à côté de la vérité. Bah comme ko salisa bango ba pratique mususu bande konanga. Tu as couché avec une femme. Maman na zui mongo. Atie na G. Tango ba ko tinde lo vidéo na yo. Ya yo ko sala paniquer. Et loko nyoso ko senga ba o ba ko senga o sala ko sala ngo. Même s'il s'agit ko coucher na mboa o ko sala yango. Ya to telemela couple oyo. To beti maboko na mbongo na bango ya mabe. Il y a des orphelins. Bato azo souffrir na Kivu na Goma kuna. Bino mbongo na bino zaka ko corrompre ba futur président de la RDC. Era, je suis pas de ton niveau. Il parle de quel niveau? Niveau à corruption. Encore bata est na poison. Kolanda gentillesse wana te. Bata est na poison. Biso bata est na poison. Jeté. Jeté. Bande ko c'est plus que même du pétrin. Era. Bakombo na bine ko tangama. Bakombo na bine ko tangama. Belinda B, c'est que la vérité. Si ce n'était pas ça, nos vidéos n'allaient pas être signalées. Ndebo moni la championne. Yaya zangambon zana bat. Je vous dis, tozala contacter. Tango likambo ya Gisèle. Na notre président de la République, Salima Kiana, Gisèle a matin avion. Si je vous dis, mais ce qui m'avait appelé pendant que maman, total rabino, on s'en a côté à vérité. Et puis, bateau, batal rabino, to yebarake, oh, on a zo penché koto, oh, a zo penché konto. Et kamboza boye, pour na kola kisakete, mboka. Il faut ça na ordre, maman ya bana ya mukunzi, na yena bana ya mukunzi, ba mati, sikoyo, na sale mission wana, batu baloba halonga kuna, la championna, ye mutaza kokonza, ye mutu deuxième dame, ye mutu boye boye, mon bali alinga kaye, balobi maman, lobi na tango kozwa photo, lobi na tango Gisèle azo kita, pendant que nous avons bagage na yena bana ya ba tindilanga photo, pian, na sale mission, wa awa, na chaîne nanga. Donc pendant qu'on lobaki, on est contacté. On est contacté pour nous rétablir vérité. Pasteur Nabiso Marcelo, il a avoué que le couple Makayabu bazana mbongo ya mabe. Mokoyoka na audio, Pasteur Moïse azako attaqué, il a appelé le pasteur pour nous koyebise na yope, na salio nini. Oh mais j'étais pas la seule qui parlait, tu n'étais pas la seule qui parlait, mais franchement ti likolo ya mbongo bande ko quand on dit mbongo ya mukiete soki ba tilo 500 000 $ boy pan bango nyoso balingi église na bango monana église na bango na limité za la wow ba comme ko za ba mbongo pona ko se détruire entre le frère dans le Seigneur to ko telemela nan to ko telemela bato ba yena mbongo mabe to ko telemela bato ba yena misala ya mabe
balingo masquer vérité pona ko humilier sœur Déborah bango moko basali de sorte bafuti mbongo mwana mwasi wana kwesa mobali ya sœur Déborah donc baza na système ya tindika chakal bafuti mbongo bakwesa mobali na yo ale bango ba yesu ko futa mbongo po ba terre bato comme ça toi tu vas croire que balingi ngai baso sala propagande ale mama na biso Micheline kuna akotele mapate yipona koloba les sirènes des eaux non mais arrêtez bozozwa batu banani vaut mieux venir prêcher que mon frère Téléma koya koko c'est la sirène des eaux te soki yaza sirène des eaux yaza siro de nan de terrasse non muta pangusa wuche ko ba pangusa zo tambola lokola nini o démarche ya banyamulenge tango bayoka ke no to linito ya ko benga na bango nde batambola mbango mba po bazonga kuna na Rwanda. Pourquoi toujours masquer la vérité? Boza wana kaka masquer la vérité bandeko soko koti kielanga j'aime. On est combattu. Nos vidéos est tout le temps signalées. Pourquoi? Balingi vérité. Te bon bangani. Matière c'est kotaki. Ma mondial magique bébé. Yaya tia mungu tia pilipili tolika. Et c'est des Panama. Tia pilipili mungu. Anzelika madame. Tia pilipili mungu. Hachem. Mungu pilipili. Pef bonnet. Yaya tozaka kota vérité. Na ba preuve à l'appui. Ah oui. Tozali côté à vérité. Na ba preuve à l'appui. Likoro nango bato nyonso basomba maati. Bino bozo kende ko toucher ba musicien moninga lobate. Bo komiti ko contacter mam ex na ye. Ayaka ko sala nini ko bebisa. Ya ba audio bo yo kapenda couple majabu. Moi si azo yebisa ke ozana mbongo. Non, tu as ozana nzambe voilà. Tu as la grâce ozana nzambe biso to ana mbongo. Tu as la grâce aux ânes nzambe mais biso tozana mbongo atabino moko tolobate hey les hommes et les femmes corrompus ngai na fanda na gombe ateka molimo yaya soki si bazwi video na yo soki balobi sala i okosala i coucher na mbwa okolala na mbwa. Po oza wana yaya okomi esclave couple madiabu balingi baya kokanga basala nzambe ya Congo na biso bakoma ba esclave na bango surtout ba esclave pona nini parce que basali pe ya Congo na biso balinga komona jibela te balinga komona nini te balingi komona libele te balingi komona sima te bakokoya bango bakoya kateme basielu mukaka basietaka bazo zwaka baso kitoko bazo tia na disposition na bango tango kwe yaya hôtel bien filmé makambo nyonso ya tango ba otindelo video monde ya maika pika ekrizi kuna ya tango batindeli yango alwike oyo liwana ngai ale basankaka basui panique bandu ko fongola ba live basui panique croyez que quand vous parlez français là c'est l'intelligence non. Le français n'est pas l'intelligence. Tu avais peut-être la chance de s'exprimer en français par rapport aux écoles que tu as fréquentées ou le milieu. Mais c'est pas être intelligent ou intelligente, pas du tout. Parce que les gens qui nous suivent là ne sont pas des cons. Ils savent voir. On aime notre frère. On l'aime énormément. Nous prions, nous implorons Dieu de Dieu lui faire grâce. Mais on est là pour condamner l'acte du couple, Madjaboulou. Ils sont là pour détruire l'œuvre de Dieu. Ils sont en train de corrompre les gens. Fin de compte, l'église de Dieu sera affaiblie. Bakozana ba vidéo ya mitakala ya ba pasteur nyonso tout. Moye ba na ko tia munoko ezate. Bakokoma ti ko diriger yo ba thème. So obi ke nelo délivrance, obi ke non, pas la délivrance. T'es sur la prospérité. Les œuvres de l'ennemi, nous allons condamner sans pian. Yo zo talanga HM kota na Facebook. Fongo la page. Allez-y vous abonner là-bas. Toko tali c'est la bino manduki na ba réseaux sociaux nyonso. Donc la bino bozana mbongo. Biso tozaka na nzambe. Tozo bunda pona œuvre ya nzambe. Comment vous voulez tenir les gens captifs? Ndenge nini bolingi bo tenir bato captifs. Bandeko. Bomoni zawadi. Nandeko na biso Tyson. Ba banda relation na bango depuis. Zawadi azaki en Australie. Ba conversation eza.
Zawadi atindela Tyson ba vidéo ya tak yepe asala le même. Ba o ba zui tan ko solo na mobali ya Zawadi peuvent confirmer makambo na oloba. Yaya soko za mwana nzambe to bondela pona corps de Christ. Mais telemena loba na nzambe ay ba ko affaiblir couple oyo ezo ya na ndenga mabe. Balingi ba corrompre les bateaux. Ba corrompre. Ba somba bateau, ba sali ya nzambe. Imaginez-vous. Ceux qui ba sali ya nzambe, bazali prise na prise ya diable. Pourquoi? Ba tiela ke moi si moko pembeni au coucher na ye. Balaki sur vidéo, ya yo kongumbama. Même ndeko na biso pasteur Zachi tozoloba. Ce n'est pas pour rien à que contacter moi si a pasteur Moïse. Bino nyoso bolandaka pasteur wana boyebi quand même ki ateaka malamu. Asala kata moi moi sainteté azanango. Mais eloko nyine sali ba kangena mutambu ya majabu bandeko moi si bachaki pembeni na ye. Akwei avec des vidéos nde ba komi ko sakana bango lokola ba pion. Pasteur amunene bongo na église na ye. Akoki ko sana ba collaborateur te oya koki ko tinda bango kete bo contacter ex à Moïse. Non. Lokola bazana ba prise na ye, il faut ka ye moko nda sala yango. Botala nde balingi ba suyer église nzambe. Et toi là tu es blé, tu comprends rien. Tu ne comprends pas ce qui se passe. Yo someka, je suis Mike. Non, dis je suis Christ. Mike azana ekaka jo bazako jouer. Azana ka mutambo ba sakane li. Dis je suis Christ. Bandeko, il y a des choses qui se passent. Sauf qui attend à moi 25% idée. Tu allais changer ta façon de voir les choses. Tu allais prier pour que Dieu fasse grâce. Atemisa, bato oyo, couple oyo, et kangi en otage. En otage. Bazana ba pion partout. Ba pion. Oh, mais quand on a l'aime sur émission, bon, on a contacté au Tchanase. Oh, na Tchanase pona nini? Pourquoi na ko Tchanase? Ton moni mobali ya nani ya Deborah Akwei. Na Tchanase pona nini? Ya, nzoka. Bakaboli mbongo. Bo contacter. Bino to sala ba émission. Et les kale. Non, ya. Même avec des vies. Donc ça, le message va être passé. Muto ayoki akopanja sango. Opa yoki akopanja. Malembe. Nzamba o confondre bino. Malembe, nzamba o confondre bino. Et resopio makasi. O sopani penza. Donc o zalaka na yo Colombo. Colombo de la presse. Donc yo ndongo zalaka wana o travaillaka na CCCCC. Bon, msala na bango kaka contacter. Balobi na pasteur Moïse, pasteur Marcelo, contacter l'ex de Intel. Era, le futur président de la RDC, contacter les chantres de Moïse. Donc, bango msala na bango kaka, les travail sale, quoi. Contacter. Yaya to lobako, to loba penza pian, toko loba. Tala eranda bimi na poasa. Abimi na poasa. Akende kokuta no nakutana kina na zawa kuna. Bokutana kina zawa kuna e. Toko itende kona bisa linga basi. Mais ezaki coup monté. Oui. Bobengisi muta ya kosala. Batu bano kansaka kete makayabu ezali Mike. Mais bino mo bokomo koma jaloux na mutoyo apesi bino projet bandeko. Tu peux avoir l'argent, mais pour ça, il faut travailler avec des hommes et des femmes intelligents. Il faut travailler avec des hommes et des femmes intelligents. Total, asiko Mike le rôle à Keiwana, bato botiki wana, ba rosni banane et tout, total à paix. Total. Beaucoup ça na mbongo. Mais faut ça la paix likamwe simbati. Wana mbongo, so to yebaki yote malgré mbongo na on te connaît pas. Tozolo baka na zawadi. Eza na zawadi mususu. Mama majabu.
ya kushakana mibali toyoka nde bakangi futur président ya RDC na kumonte soit yo mosala video live yebisa bango ke yo nde mtosenga nga video potindela me wana. Maman Madiab, lorsqu'elle fêtait son anniversaire, Era va contacter Teddy Dizou, le garçon qui a chanté Lelo Lelo. C'est le numéro de Era. Era Ramsès. Era. Mariam Kiboko, la maman de tous. Joyeux anniversaire. Voilà. Teddy, ne sachant pas qu'il s'agissait de Maman Madiab. Moi, je ne la connais même pas. Moi, je ne m'en ça. Teddy, c'est un artiste de Mbi. Alors, comme il y a un conflit entre Madiab et Mbi, pourquoi vous allez demander la vidéo d'un artiste Oyoboyo Kanakate? Dans ce era, comme elle a niveau pour bloquer le téléphone, il y a Zawad, c'est qu'à ça la Kana Madiab. Ce qui est à ça la Kana Madiab, et au hasard au courant, il y a un conflit. Oh, il y a Moïse Mbi na Madiab. Mais pourquoi Era va demander la vidéo de l'artiste de Moïse Mbi? Maintenant, il a besoin de soit Teddy. Maintenant, va réfléchir. À côté de Madiab. Voilà, à côté de Madiab. Era, imposteur, on a vu surtout utilisé. Imposteur. Mais c'est un imposteur, j'affirme ça. J'affirme, c'est un imposteur. Pourquoi je traite Era d'un imposteur? Je l'ai dit à la caméra. Allez. Soit à moi, moi, que poursuivre. Les mots là, c'est un imposteur. Nous tous tels qu'on est là, tu es dit que Era à travers Madiab. Quand on a le bimi, ça nous a permis de comprendre le faux personnes. C'est-à-dire des personnes envoyées. Bateau, qui va faux. Pour avoir des informations. Élément de preuve, il y a des choses cachées. Les gens de Madiab ne nous disent pas toute la vérité. Si réellement les couples Madiab ils sont là, Moïse Mbi et Lobama, alors sur ce, il faut pas le Baba Somba en Wepanani. Il peut faire on a combien. Et puis voilà qui s'habille sur l'acte de vente. Parce qu'on a un peu ça, preuve, ils ont prouvé que Mbi avait acheté, faut pas on est, il y a un moment, t'as la vidéo à l'année. Tu me demandes le preuve, je te présente. Alors le pasteur va commencer à draguer la fille jusqu'à proposer des choses. Sans pour autant savoir que la fille l'enregistre. Et lorsqu'il va finir, la fille va prendre que les audios, la manière dont la manière où c'est les pour chasser, attendez les pasteurs. Pasteur Moïse. Oh, c'est vrai ça. C'est vrai ça. Mais c'est lui, mais je crois pas. Le même monsieur ici, qui est venu ici lors de des obsèques de mon père. Ayam Matanga. Ayam Matanga. Abengaki, Agazé. Pourquoi tu es... Oh non, non, c'est pas seulement moi, lui aussi avait dit. Donc, le monsieur va révéler encore. Et notre pasteur. Le pasteur. Ah, ça va, pasteur. Quand pasteur Moïse Mbi avait dit que, la chère, que il y a un couple, Oyo, maintenant pour utiliser, on a mais puissance, ils ont coopéré. Et la puissance, Moro Yamala, parce que dans l'audio que nous avons du pasteur Zaché, bien qu'il avait reçu l'argent auprès de cette famille-là, mais lui-même a affirmé ce que Moïse lui a dit tout haut, que ces couples-là, et le pasteur dans l'audio, il a révélé que Batouana Bazabatoba sont sous culte. Il a révélé ça. Audio, je dis, il y a 3 audios au Naïnaza. Mike, même pour ça que ça la vidéo zo couché na mbwande konanga. Libère-toi. Biso ba auto kozala sima na yo. Jésus était mort sur la croix pour toi mon frère. Kokufa na makambo na mtema te. C'est vrai. Mutu moko talingaka mutakala na yebima mais kokufa na makambo na motema te basali ya nzambe nyonso oyo couple oyo eza na ba prise na bino batia batinda bato pona kokwesa bino yaya tomonaka mukuna chaka soyi awa tobosana. Libérez-vous, ne vous laissez pas être emprisonné. Non, Dieu est là pour vous. Bozaba salinaye autant de fois bokokwe autant de fois nzamba ko telemisa bino botika te couple oya ko affaiblir corps de Christ avec leur argent ba tiena nzela pona ko kwisa bino pelo kwa bolinga matako boza ko kweya kibi. Mike, ressaisis-toi, libère-toi. Tokotali samanduki pour l'œuvre de Dieu. Parce que mon salon nzambe koyoko za la faiblité.
Mosala na nzambe koyi kozala faiblité. Bande qu'on a pesi bino exemple. Botala pasteur Marcelo. Prise nini bazana ngo envers ye. Oyo batindi ye pendant que papa yondo ko benga ex Moïse. Po yebisa ye boye. Po biso tozana besoin makambo wana. Azana ba collaborateur, azana bana oyo bakoyi ko jouer neti ba era. Ba petit bitinda baza, mais c'était à lui de faire ça. Pourquoi? Il y a une demande de toi. Il suffit pas de dire je suis Moïse, je suis Mike, non. Il faut dire je suis Christ. Totel mais la couple oyo. Oui, on acclame pour Madjabo, mais comprends que derrière ça, il y a une idée. Oyo. Baza na posé à quoi affaiblir le corps de Christ. Et baza déjà qu'on réussir. Na système kaka ya filmano nous vivants. Nanya moni video ya musali na nzamba zo lala na mbwa. Beno moni yango, Jideto moni yango, Flo la fleur moni yango. Nani lisusu Mira moni yango. Parmi ba photo ou te ko bima o musala nzamba zo coucher na moninga ne mobali. C'était pas seulement avec l'homme. Bota l'humiliation. Batieli e pede, mutazala kina mwasi na ye bandeko, à cause de l'argent, batie mutu moko pembeni wane tout, yaya, tango kwei, bazana video na yo kete, ozo coucher mwana mwasi, yaya, coucher na mobile, au coucher na mobile, coucher na mbwa, au coucher na mbwa, sala partout, oko sala partout, bandeko, je déplore avec, je sais pas, passe na motema tanke mwana nzambe, je suis Mike Kalambai, Mike, lève-toi là où tu es. Ato kwei. Ato lali na ba nyama. Ato sali ba partout ba vidéo bimi. Yaya, on sait. Ba vidéo ba zala ki nango nde ba poussa ki yo. To na boite ozala na bula na yo. On connaît bien. Yo oza bula. Je change pas, hein. Tiens, toi tu aimes les femmes. C'est pour cela on t'a yi. C'est pour cela on t'a dit. Oh, couple Nini. Oh, Lobi Moïse. Couple Moko. Oh, baza derrière Makambo yo. Bazo sala Nini. Baza ko baby sa. Mbongo na bangwa mabe. Mbongo na bangwa mabe ko corrompre kaka. Pona okwisa basali ya nzambe. Tango mosala nzamba kwei. Video ekomele pana bango. Ya ekomi chantage. Marcelo, c'est toi seulement qui va appeler l'ex de moi. Botala ne, bayeko kitisa basali ya nzambe ya mboka na biso. Toi ne peux pas dire que je suis Mike. Non, il faut dire je suis Christ. To teleme la bango. Bazo futa ba era, bazo futa ba puchu. To boite bandeko, to boite. C'est triste. Au moins, apenda mboa, pandi ma colonette mbundu. Mboa zo gemir te, mboa ba obete ma kembese. Aotala lokola mutu boy. Yaya, yo siko pasteur. Eso olinga video ne bima. Nyo sotu ba onda koyebiso bando sala yango. Biti na ngweza nini, mukolo na suka. Molimo ne kendi na kufa. Mike, lève-toi ici quand ozali yaya. Ato lala kina mibali. O sala ki partout. Nous, tes sœurs et frères dans le Seigneur, on comprend. C'est l'œuvre du diable. C'est l'œuvre de l'ennemi. C'est vrai, olinga rabasi. Ozana obula. Mais benga onini. Biloko mususu Mike, qui n'a jamais fait ça. Neti partout. Yomoko, osangana na basi batu bazakota. O sala yangote. Tu as été poussé par rapport ya makambo bazanango. Ya telema. Toko telemisa manduki ba okota miniature toko tia ba chaîne na biso en G juste pour le nom de Dieu toko sala yango toko bunda pona yote me toko bunda pona corps de Christ. Tout le monde ne peut pas être corrompu, tout le monde ne peut pas être acheté. Makamwa sisi za koleka bite zali ba affaiblir bana na nzambe bite zali bandeko bazala na nini méprise na ba ministère ya ba pasteur ya minene na Congo nde bo moni le pasteur Marcelo aketina komikitisa pona ko benga ex pasteur Moïse. Tala couple ndezo sakana basala nzambe. Tala couple o ndezo sakana basala bandeko botila nga ba j'aime s'il vous plaît. Ba voyer na bango bazawana ba sankara na bango ba collègue na biso ba fan na iso na ba chaîne na bango te ba koma ko kendo kotala nani azana live azolo banini. Yaya
La guerre ici sera long et populaire. Yozo Yokanga, chef Gradi TV. Matière ezokota. Biso tozaka na sima vérité. Attends que bana nzambe tokotika binote. Bozwa méprise l'église nzambe. Pour banda tiko banda ko diriger. Mateo yoko teyama. So alba teya pour la délivrance cité. Bote ya prospérité. Parce que ozana ba vidéo ya mitakala ba pasteur bazola na ba nyamo bazosala ba partout. Ba pasteur bazola la bango na sima. Ndeko na ngai. C'est plus que du pétrin. Mikolo toza awa. Mikolo toza na Dikina TV. D. S'abonner. Bima s'abonner. Tant ozo kota ya tilanga j'aime na ngai. S'il vous plaît. Parce que toza na guerre. Toza na guerre. Ya bana nzambe na satana. Mais nzamba gagnera kaka toujours. Même si botie bambon on agit. Même si botie bambon on agit. Nanga yebaki ke era travailler là-bas. Qui pouvait croire? Futur président de la République. La vidéo live. Yebisa bango ke yonde mtosenga nga vidéo potine de la mer wana. Maman m'a dit lorsqu'elle fêtait son anniversaire, Era va contacter Teddy Dizou, le garçon qui a chanté Lelo Lelo. C'est le numéro de Era. Era Ramsès. Era. Mariam Kiboko, la maman de tous. Joyeux anniversaire. Voilà. Teddy, ne sachant pas qu'il s'agissait de Maman Madjab. Moi je ne la connais même pas. Moi je m'en ça. Teddy c'est un artiste de Mbi. Alors comme il y a un conflit entre Madjab et Mbi, pourquoi vous allez demander la vidéo d'un artiste Oyoboyo Kanakate? Dans ce era comme elle a niveau bloquer téléphone Yazawa, c'est qu'à ça la Kana Madjab. Ce qui est à ça la Kana Madjab, et au hasard au courant il y a un conflit Oya Moïse Mbi na Madjab. Mais pourquoi Era va demander la vidéo de l'artiste de Moïse Mbi? La tête a besoin de Teddy. Maintenant, va réfléchir. À côté de la Madjab. Voilà, à côté de la Madjab. Era, imposteur, on a dit doit utiliser. Imposteur. Mais c'est un imposteur, j'affirme ça. J'affirme, c'est un imposteur. Pourquoi je traite Era d'un imposteur? Je l'ai dit la caméra. Allez. Soit à moi, moi, que poursuivre. Les mots là, c'est que c'est un imposteur. Nous tous, tels qu'on est là, tu es que Era à travers la Madjab. Scandale Bimi, ça nous a permis de comprendre les faux personnes. C'est-à-dire des personnes envoyées, bateau, qui va faux. Pour avoir des informations. Élément de preuve, il y a des choses cachées. Les gens de Madjab ne nous disent pas toute la vérité. Si réellement les couples Madjab ils sont bien là, Moïse bien le alors sur ce, il faut pas le baba somba en wepanani. Il peut pas somba en combien. Et puis voilà qui s'habille sur l'acte de vente. Parce qu'on a un peu ça, la preuve où ils ont prouvé que Mbi avait acheté, pour pas on est yango mental la vidéo. Je me demande le preuve, je te présente. Alors le pasteur va commencer à draguer la fille jusqu'à proposant des choses. Sans pour autant savoir que la fille l'enregistre. Et lorsqu'il va finir, la fille va prendre que les audios, la manière dont la manière où c'est les pour le chasser. Attendez les pasteurs. Pasteur Moïse. C'est vrai ça. C'est vrai ça. Mais c'est lui, mais je crois pas. Le même monsieur ici, qui est venu ici lors de des obsèques de mon père. Ayam Matanga. Ayam Matanga. Abengaki. Agazé. Pourquoi tu as... Oh non, non, c'est pas seulement moi. Lui aussi avait dit. Donc, le monsieur va révéler encore. Et notre pasteur. Le pasteur. Ah, ça va pasteur. Le grand pasteur Moïse avait dit que, la chère, que il y a un couple. Oyo, baza ko utiliser. Bambo la bambo mais puissance eza ko opérer. Et la puissance moko ya malamté n'avait pas menti parce que dans l'audio que nous avons du pasteur Zaché, bien qu'il avait reçu l'argent auprès de cette famille là, mais lui-même a affirmé ce que Moïse lui a dit tout haut que ces couples là baza bato bakisi. Et le pasteur dans l'audio il a révélé que science occulte. Il a révélé ça. Audio, je dis, il y a 3 audios. Balobi, soki era tietembe, akendo funda na justice. Tango ba olo ba bongo parce que, yaya, bazana ba prise. Yaya, enregistrant nous vivants, mutu na mutu, aoluka aeba na kobatela, position na ye. Et loko nga na lingi o comprendre yozo landanga
Il ne s'agit pas de Moïse ni de Mike. Il s'agit des corps de Christ. Oyo bazo linga ezala affaibli. Mike si kozali. Yaya. Toboyote. C'est vrai. Tokozala choqué. Tokozala choqué. Parce que vidéo to mona ki wana ezaka ya ngonga mukie. Vidéo ya mobimbeza. Eza na 10 minutes. Tokozala choqué. Mais libère-toi. Li tomba nyinozo a nyoso ya mokili. Au perdre âme non mokola suka. Couple madiabu. Bazo kanga ba pasteur en otage. Par rapport à la conduite de ba pasteur. Yango bozo mona poise koti. Na milliers basali ya nzambe. Batu lokwa ba era boy. Yo kanza kete era zalaka mutu ya nani ya pasteur Moïse. Nzoke si basomba na bangoye. Et pas batoa banguna ya pasteur Moïse. Moto bakoyi ko futa mbongo kwa sala likambo mo cela veut dire il peut être corrompu. Tina niveau pe akokende ko tiela mutu poison. Yango Moïse aye ko belela. Yango Moïse aye ko belela. Je vous dis vrai. Ba audio eza o ya pasteur Marcelo aza kotinda. Audio ezali o ya pasteur Moïse abengaki pasteur Marcelo. Ba audio pezalo oyo ke sika pasteur Marcelo aza ko affirmer misala ya mabe ya couple oyo. Ngai na yoto mituna. Eloko nini posaki pasteur Marcelo azwa téléphone na azwa courage ya ko benga ex. Azwa risque wana parce que église na ndenge sa wana ana ba collaborateur, azana ba sankarane, azapena ba petit mitinda ba kokai ko tinda. Mais c'était une obligation et il a dit ça à son frère. Ayebisi yango Moïse azanango na ba audio. Donc pendant le ba couple oyo et yena onka pona ko affaiblir église en Nzambe. Bazana ba makambo ya ba pasteur, o ba pasteur bazokoka lisuko boya te eloko nyoso bango ba koyebisa bango moni Marcelo yo okolongola makolo na yo okoya ko assister na makayabu okofanda wane bandeli kino suka moya boye ezate bandeko so bana video nozo coucher na mboa okolinge bimate po soki bimi église ko kweya. Église koki kokweya. Ne viens pas dire que je suis Mike. Ne viens pas dire que je suis Marcelo. Ne viens pas dire que je suis pasteur Pétache. Non. Dis que je suis Christ. Et tu comprends ce qui se passe. Nzamba yeba na kokwisa kitenja mi ya mundu ezabiso na miso. To yeba na comprendre qu'est-ce qui c'est réellement. Qu'est-ce qui c'est réellement? Bino bo pesi mutu mbongo asali projet et simbile le komi makayabu. Bino kaka ndebo komi sou jaloux? Non. Non. Je souhaite de tout mon cœur. Lokola Tyson azali sou na makayabu te. Makayabu ezala na ampleur o ezala ki na ngote. Po boye bana ko comprendre que nzambe nenga kilaka batu na mokili asalaka ngolu na oya lingi. Je souhaite de tout mon cœur. Bande ko linga ndenge ni ba se débarrasser na ndeko mobali o parce que ba komé ko mona netikete yenda zo mona na koleka batu. Soki bo moni Tyson bo moni majabu. Batu mingi ba yebaki na bango te ke couple wana nde bango bakolo majabu. Batu bando kanisa kete majabu eza ya Tyson, eza ya Mike. C'est là qui a suscité la jalousie. Ndenge ntoko yiko sala poto sala nini. Batia bambo na bango anje. Batia bambo na bango anje. Et c'est triste. C'est vraiment triste. Tokozala pembeni ya vérité. Tokozala pembeni ya vérité. La fille des chances. Video lobelo ke lobezate vérité zala ya to ebi pete yondongo zawana. Ponde toza to sangani. Na bata sona bata lokuta. To yebite. Ba misu bazawana ka pona ochaka ba commentaire pona ko yeba na ko perdre bana nzambe to yebite. Yo o video ezale zalate yondoko yeba. Mais biso ba o toza na kati. Ya boîte, on comprend qu'est-ce qui se passe. Yondoko yeba. Yondoko yeba. Même à ta vidéo exacte. Mais je vous dis juste, Moutoloka passer Marcelo. A komati na niveau. Ya okendoko Luka. Likango ou ex ya Moïse.
Azena batakotinda te. Non, Azena batakotinda. Mais il a été obligé, il a été donc exigé de le faire ça lui-même. De le faire ça lui-même. Biso bi ba passer na biso lokoso. Bino nyoso to bolingi bozana limete. Bino nyoso bolingi botonga église ezala lokola soki nini. Tandis que bana na Goma jusqu'aujourd'hui ba misusu bandako ezate. Tandis que y a des chègues dans la vie de Kinshasa, mais vous voulez juste embellir vos églises. Juste pour na ki matuvi. Ba mona kete bino nyoso bozaka na limete. Soko zalaka na kingasani wana obi kete nano saleli nzambe te. Soko salela nzambe na ipeno lobi te nano saleli nzambe te. Po bandima parmi les grands pasteurs de Kinshasa, il faut zana limete. Yango moko la na bamboa. Bakomi ko lakisa bino na baninga na bino mibali. Bakomi ko forcer bino bo sala banini. Ba partout. Pourquoi? Po bazala na prise. Pour vous affaiblir. Vous aurez plus de mots à dire. C'est triste, bandeko. Toko bunda pour la corps de Christ. Oui, mutuno ça ça la partie à corps de Christ toko bunda. Attaque ndaki na mabe zonga. Moi je suis pas Moïse et je suis pas Mike, mais je suis corps de Christ. On va se battre parce que ma bezo kota nanzela bambongo. Ma bezo kota. Arate, lokola mama Chabani bayoka kao mingi, mobali anani bakwei, allez, toke boy. Non, sirène des eaux. C'est quoi ça? Vous voulez faire croire à nos hommes que les sirènes des eaux est plus fort que l'esprit qui est en lui. Et pourtant la Bible nous dit que l'esprit qui est en nous est plus fort que l'esprit qui est dans ce monde. Pourquoi Joseph a pu fuir l'impudicité, mais nos frères n'arrivent pas à cause de Bamateya où ils allaient corrompus. Chabani leka loba kete, moi si wana za sirène, babimisa ke na mai pona koya kokwe. Non, non, non. En tant que pasteur, azape na capacité ya koboya. C'est marqué dans la Bible. Joseph, moi c'est Potiphar, ayaki kolukaye. Mais Joseph a pakata kimbangwa tiki tina tinika bimina lingwanda. Mais yabiso akolongola coupe alongoli nini sokoli kuta lukitina vaseline soya tie. Après vous allez venir nous dire quoi? Naba mateya o ezali nini. Sylvie, yo lo bana muto atik en tout cas bino batu mususu. C'est comme la dia mais ça mabe. Toi Sylvie Mato. Toi Sylvie Mato, benga troisième personne, tu sais combien de personnes pasteur Moïse avait contacté? Tu sais combien de personnes pasteur Moïse a contacté pour na makambo? Tu viens dans ma chaîne et tu me dis de kotika nanga na lukimuto. Nanga ina yona na liku. Tu prends aussi le temps d'écrire comme c'est belé à linga lo komi boy. Aussi pétant na yo. Bino ba oyo. Tu vas ndokotala bino ka bona. Fiché yo. Soko sakani ba o kota miniature ozwa. Émission mobimba uniquement ka pona yo. Parce que vous voulez jouer avec les gens. Vous donnez des listes de commenter n'importe comment parce que tu es derrière ton ordinateur. Na ko kota penda na Facebook na yo, na bimisi ba photo na salelio émission. Fais gaffe, hein, on se connaît pas. Si ça te dérange, je te demande pas de rester là. Tu peux quitter et revenir un autre jour. Tu peux quitter de revenir un autre jour. Yo ko linga penda mutu mususa so montelo kabali ex na yo asala bo yo ki na audio, allez tu vas aller chercher la troisième personne. Hein? Non. Non. C'est plus que du pétrin bande kunangai. Yango wana tokoya ko belela. Mike atobi mina banane. Attaque yo boy toko mona vidéo toko limbisa yo. Diable azana posa tia ba dégoût na mitema bana nzambe tango yo ki passer Marcelo kuna atin oyo ki nani qui est derrière ça couple diaboulou avec leur argent au moni kuna vidéo
Pasteur na yo, chantre yo lingaka, azo pasolo moninga mwasi na sima kuna, oyo ki dégoût. Ah, mais na bango ezaka ka vidéo, ko filmer batu, ko filmer. Bomoni interprète oyo, so ki interprète ya Philadelphie, azo coucher na moninga ne mobali. Regardez comme ils veulent salir. Regardez comme ils veulent salir l'église de Dieu. Allez, toi, tu viens que non, boy. Non, moi, je suis ni Mike, ni Moïse, ni pasteur Marcelo. Je suis corps de Christ. Bolingi mbongo bino ba passer na biso lo koso ya mbongo. Tribulation eye na Congo na Kinshasa, muta ye na tribulation, couple majabu, ya kanga data lelo, bango nde ba ye na tribulation oyo. Po ba affaiblir bolingo ya bana na Nzambe, ba affaiblir biso bolingo na Nzambe na mitema. Par rapport ya ba makambo tozo mona. Bolandi bolamuki bomoni pasteur kuna bazo zoye na sima. Muta telemaka na shera asala ka interprétation, bazo zoye na sima. Bokolala bolamuki bomoni osala Nzambe zo coucher na mbwa. Ils sont là. Tango azo sala ngo malgré ye ndaza ko sala ngo pourquoi abimaki na mwana mwasi moko ba filmaki ye bakomi ko poser ya sala makambo soko boyi to ko balancer soko boyi donc intimidation soko boyi to ko ya ba misu ba kolala na ba pigeon na mabata juste pour affaiblir ta foi, affaiblir ma foi. Non, je suis corps de Christ, je vais me battre pour l'église de Dieu. Je suis corps de Christ. Donc, makambo msuze nge comme normal. Bakangi mobala Déborah. Bakangi mobala Déborah. Lobi nango bomoni maman na biso Micheline. Ya telemi pe lobi que non. Les sirènes des eaux. Oh, maman. Pourquoi ne pas prêcher la sainteté? Pourquoi ne pas faire montrer à Cédric, Cédric, tu es humain comme Joseph. Joseph aussi était humain, mais il s'est ressaisi. Pourquoi? Parce que l'esprit qui est en toi. Donc, ils veulent faciliter les gens de tomber facilement pour dire que non, c'est parce qu'on m'avait envoyé les sirènes des eaux. Botalande balingi baya ko bebi sako, église Nzambe. Mabe koma malamu, ya keba yebela. Correction zo lekana. Ya même ina mateya. Muto bana vidéo na mutakala. Ya bako tei, bako exiger yo même. Bako exiger yo même. Ndengo ko diriger église na yo. Ndengo ko diriger église na yo. Puisqu'il y a ma belle, toi tu as cette grâce-là. Toi tu as cette grâce-là, ma chérie, mais tout le monde n'a pas cette grâce-là. Tout le monde bazo mema makana loyenge. Toboite, makayabu, oui, bravo. Tobeti liangu maboko. Tobeti maboko. Mais mbongo baza ko tia na jeya ya ba fazer ba na Kinshasa. Ba fazer baza na Kinshasa. Avec 20 000 $, yaya. Bako zwe sika kuna. Bako tonge sika bako yoko bomba même sans bana. Na mbongo bana ngo. Mais mbongo bana ngo eza au service du diable. Eza au service du diable. Kongo eza nga makambo te naza ya Nzambe. Oui, Mamorosa, dis Mamorosa, je suis tout à fait d'accord avec toi. Na yawa na olo bateke oh, Tyson naza musantu te. Lui c'est un boula. Siko bazue na ki prise ya ki boula. Vous comprenez? Ya ki boula. Asala ki boula ne na cache. Mais sikoyo ba matiseli niveau, ba acte makambo na sala kaisa na ba vidéo. Nde ba kangi otage. Asala makambo ya lingite. Ba komi ko tinda ye ko sala mabe atata ngwaza na posa ya mabete. Oye ko sala de sorte que ndeko na biso moyen azo apenda salut ezate so iliweye. Vous comprendre? Il s'agit de ça.
Nana yebisio pesa nga verset o nzamba lobi ko yana ba live nzamba ko sepela te. Bible na biso lelo ezali yango yo ba live. Ndoko to lobi bo lelo funa sala 4 live. Nana yebisio. Qui t'a dit que non ko yana ba live bo nde nzamba ko sepela te non? Nani lelo to benga ngo live à l'époque ezalaki Bible. À l'époque ezalaki na ba synagogue. Oui, là où les gens allaient attendre. Jésus avait parlé de sa trahison que l'un de nous va me trahir. C'était où? Parce que Bolingi Moïse a kende ko luka troisième personne. Yesu taga yaki ko annoncer ba disciple na ye que moko na bino ko teka ngai. Ezalaki na kata batute. Amen non. Non. Nzamba zo sepela makasi. Azo sepela makasi la fille des champs si tu savais au moins comment Dieu est content dit